Ah, Yesu, inyekwanga nyuko kwitala Yesu kutamugeza byose byanu na shamwela lufu mwela masama bivugunza la nebiyoya muje kujanye byose byanu Exactement, parce que auto va faire plus important que prière. Biso nous sommes prendre pour la chef. Prière na biso du les autres qui n'endenge mo ezate po o avandi ya yende ta double T. Libosa nzambe wa zara na ibela za mke za raté. Ndenge ozomi pesa na prière nzamba futa. Et na vaccin loko wana po atanga nda usoki bovandi obondela rapona bosela ka samedi. C'est la mercredi bombaté. On fait dire mo soki likanise ye obondeli. Ba o balanda information okomona, landa ka pe information omona makambe pele to loba. Bo omona pe omona una information pe ndenge ezokeni. Omona nzamba laki loko bomena pour ozolanda télévision, ozomona le contraire, c'est ça le monde des ténèbres, ça bizarre bon ebisa. Ngana sala ka bon mingi. Lobi na butunga bondele pour la prière ya lelo a. Nzamba hôtel sanga ebala munene tozaki likolo ebali. Mboke yomona na te. Donc une maille sur les rivières, sur une mer, sur une océan, sur une naebite. Tozala isko na kata ba boîte. La boîte a été belée. Boîte mususu ba to koti 4. Ba boîte mususu ba to koti 3 ba boîte mususu 4. Siko na boîte ezara na o ba kai. Siko mutu mtazai na kai na ye. Siko kote musu nazomona batu basimbika po na boîte po bokende po bokende no so sens moko to beti bobiso nyonso boye to zo bobiso nyonso boye amona ba musu ba obeta kai go bazokende bazo avancer na yo mona groupe mususu abatu 3 de bazo beta kai go moko azo beta boye siko moko abanyo yebisa ya bi me yo biso to okende poni ya biso to okende bo yo zo kende sens ko baba yo swan baba na moni yango. Et bien, si papa a tout la table en tout cas, moi j'ai vu ça la nuit et un ami posait une question. Parce que non, on se voit ici comme on voit na boîte, on na caille. On est sur le même sens que c'est bon qu'on rompt, beaucoup avancer, c'est pas avancer à ce beau qu'il y a des beaux. Ok, beaucoup, mais t'as banni au benda bo, yo, on benda côté nous. Et ça, signe à malam. Vraiment, tout bon de la mi, tous à la bomoko. To lingelo koyo susi andeko ndenga zoli ezala pe ya bandeko Congo soke bondi oko bondi de l'autre on la po biso nyoso za concerné peut-être bateau baza la base ngeza mutu boko mais biso nyoso tozo za la victime yango libondeli na yo ya ngai ya ndeko mwasi ya ndeko soki to bondeli Congo e bondi e koza esengo na biso nyoso vraiment botaka hier na mabondeli bobondela po na chef bobondela même po na binomo. Et puis quand un de Timothée dit prier pour les autorités, les chefs de l'État, les ministres, les bateaux va travailler à Canaï. On dit la bonne à la gouverneur. Aïe, voici une décision à boutique dans ça, la gouverneur, ma bonne donnée au poste la bouche. À la moindre temps, une décision est changée. Un enfant de Dieu, un chrétien est capable. Yon a prié, nous a capable de changer de décision dans la situation en Bocanaï. Mouta koki na buto ataka songwana de bomona na buto lobi de loba soda obimba côté la basa basa. Yon a buto bonde le langi na to bon cap échanger. Un chrétien doit être en mesure ça le voit. Il doit na une puissance dans ma son autorité et bouleverser ma. Mais bon monsieur se va voler. Donc ils ont la saquée du tout mes années na pas. Donc du tout mes alliés. Monsieur Valingi progression te na banga ba sujet de prière te to pesa. Et aussi au bon de la pone loko. Il y a un bateau bazotelana, bazolinga progression te mais après na bateau bazolinga progression. Alors il y a na butu na bande pour prier vers 2h du matin. Ko yebsanga pona terre. Mama Zamba lobi comme ça Nzambe mingi. Na tone Nzambe pona ni. Zamba zo isanga tele loko na sala. Namona balaki robe moko kitoko Zamba lobi restauration ya vie na yo na yote Zamba zo lisanga azana katikati ya ku restaurer vie na yo mudimaso yo moko alingi po ya Nzambe namoni loko leleki Zamba lobi pona mama Zamba lobi ni ok Zamba zo talisanga namoni mama namoni azoka tsaka ba source ya mai eza ya mwindu
tena yoki nzamba zo isanga nzamba ya lola azana katika cha kubakisa bambula oko vivre na mokili oyo na yoki nzamba zo lobela ngai lolenge ozali wana okokufaliwa ya mutu amokili te nzamba zo isanga tala eloko na sila bongisi namoni osimbi nzete mais na kalikili ya nzambe namoni bakomi chiffre 100 melongi na yo na yoki nzamba zo lobela ngai okosala 100 na mokili oyo mais na kalikili ya nzambe mais nzamba zo isanga tala ye malamu oyo nazotala yo namoni bafongole motema eza pembe mais nzamba zo ibisanga soki ozalaki na mosala molili bilo oza na mokili oyo te nayoki nzamba zo lobela ngai oza ya nzambe namoni eloko wana eleki nzambe yokoyebisa ngai mpo na frere wana matoi ye nayebisa yo oyebaki oza mosakoli nayebisi ngai na matoi 3 fois apres nzambe ayebisi ngai mpo oyebaki oza mosakoli tala elombo ya liboso namoni aigle afandi likolo ya motu na yo nzambe ayebisi ngai signification ya aigle vision na katikati ya vi na yo ya mibale namoni balasi yo baécouteur na matoi nayoki nzambe alobi kobanda koyoka mongongo ya nzambe. Troisième namoni bazwi bible bamelisi yo nzambe ayebisi ngai grâce ya parole na katikati ya vi na yo nzambe ayekutalisa ngai lisusu bazoyebisa ngai natala yo lolenge nazotala yo lolenge nzambe azoyebisa ngai namoni na maboko na yo namoni maboko nyonso mibale komi rouge nzambe ayebisi ngai oza na grâce ya miracle eza nzambe moko atie eloko wana nzambe ayebisi ngai natala yo nazotala yo namoni suki nyonso ekomi pembe nzambe azoyebisa ngai tala grandeur ya gloire ya nzambe eza na katikati ya bomoi na yo nzambe ayebisi ngai asala biloko wana concernant bitumba libota na bino soki oza na bomoi eza mpona mawa ya nzambe me nzambe azolobela ngai na matoi ke akokendela yo mosika modimasio moko alingi kotala lelo te kotala lobi te ezala na vision ya mosika eloko nini nzambe azobongisa mpo na yo me nzambe azolobela ngai na matoi ke okozala héritier na katikati ya libota na bino me namoni nzela ya mbongo okofunga mbongo na kalikili ya nzambe Voilà.